Bana ya Congo, Progrès 243 partout dans le monde, vraiment un grand bonjour. Et merci de la confiance pour continuer à renouveler Nangai ou Abino, de Konamino Titi Njoli, Namasulu Nengez à la Rakaka, tout en Afrique du Sud, na Belgique, na Poto, na France, partout, vraiment un grand merci. Dengue Masulu à la Rakaka. Le lot, vraiment, parce que na réalisé, puis na atteindre l'objectif, il y a Batou Benga Kangai. Batuni ngai baba ngai na lukela bango maître Congo. Donc le maître Congo na kendaki matadi mais nazoki na matadi te. Azana bamboka na kati kuna nazongaki Dieu fait grâce le maître Congo na tikaka message na matadi ngazana bamboka Kinzau, je pense Kinzau maître. Oui, le maître Congo à Kinshasa. Je pense ma question tout peut sarangai nazotunaye. Maître Congo, bonjour. Oui, bonjour. Bonne santé. Oui, santé qui m'est allé dans le Nzambe. De ces pays, les choses sont des choses qui sont des choses à Namboka et Kinshasa, Maretu, na outil village, là c'est au côté de Guinayo. Oui. D'accord, voyage l'équipe bien. Oui, voyage. Ma virage en là-bas Congo, voyage l'équipe bien. Oui, voyage l'équipe bien dans le Nzambe, tu remercies Nende, tu au côté des choses à Namboka et Kinshasa. Tu remercies Nzambe, na nyon soma ending à côté des choses à Kinshasa. Maître Congo, tout bananan. Ngana Lukio, c'est parce que Babengi Ngai, ils ont moins 2, 3, 4, 5 personnes. Bazana a besoin de service au sala et puis ça. Et par après, baboum ça va contact nayo et mon a raté, bien si tu as besoin nayo que au sel mi les belos au mon na sous na médiaté au bungi. Mais bando yo kaka na komo tatanza mais je me suis dit tatanza mais comment ça mbela au tiki boko ko to ndengini. Bon, spiritualité, maître spirituel, nous sommes en Nzambe parce que nous sommes mokeli ya nyonso ya on to remesara na santé to pe na souffle de vie ndenge to la mokeli to remesara eka parce que ni mutape sara biso yango. Mais connaissance peut to sale la rezali ya Nzambe mo ndenge a révéler biso na ba ancêtre. Mais remerciement o ezali ya souffle de vie to remesara eka parce que mutape sara biso yango. Ah d'accord, nous mutape sara biso yango comme vous voyez. Bon, mon rituel naïe, maître Congo c'est un maître spirituel. Un maître spirituel, dengue tout ça, nous tout le barara. Bon, nalingan soit bata kisi, bata nganga, monsieur magicien, un maître spirituel. Naïe tout bête ma solo concernant ma problème est belé, oh bandeko est belé partout dans le monde bazar, un peu comme tout ça m'a. Vis-à-vis de la solution, bazo zo pété trop des aventuriers pe bazo les cas on a grand maître ngai boy mtotinda mbongo et simbité tozo comprendre tes maîtres pourquoi kaka comme maître Congo. Bon wana ezali comme ba ancêtre to pe koko na biso apesa ngai kino ndenga kufa ya onda pesa ngai kombo ancêtre ezali pouvoir ya ba ancêtre parce que yebi pourquoi apesa ngai kombo na yemo yebi pourquoi apesa ngai kombo ezali comme moko ezali ya puissance makasi. Maître Congo ba mususu ba bengi la ngambuta Congo ba mususu pe ne Congo ezali kombo wana yemoko ancêtre o apesa makambo na sala o spiritualité mo mutatikila ngai kombo wana yemoko yebi pourquoi apesa ngai kombo parce que ezali kombo mo ezali trop puissant mais ba ancêtre ba mo pe ba yebi kombo wana. Mais ce qu'on appelle ça yo est-ce que na famille ya zala raté papa ki bazala raté kaka masolo ko katika pa no mikolo bazala raté bon ba mikolo bazalaka makambo spiritualité za maman étoile. Koko na bino apeso makambo na sera yebi pourquoi apeso ya parce que mambo spiritualité to pe force ezali mambo ezali spiritualité opesa bato solution bapesa yango n'importe qui te parce que opesa yango n'importe qui ya ko supporter yango te yebi pourquoi apesa nga yango parce que mona pe étoile na nga liboso yango apesa nga yango a mona ke na ko pe ko sela mambo yango apesa nga yango. D'accord maître Congo donc ko kota siko na profondeur ba masolo maître Congo yo ozali rappelle no biso non yo ozali nganga magicien to guérisseur kaka to ndoki yo zala nani. Bon premièrement pour la présentation azali maître spirituel uniquement domaine en ezali nde ko pesa bato solution na bato o nyonso bazali na ba problème o etanga mi spiritualité
babotaka te baza na baproblème ya mabala baza na baproblème bazwaka bavisa te makambo eza epliske ebele to mpe baproblème financier bao mpe balukaka baproblème etangami makambo ya mbongo donc ngai nikima nazali maître spirituel mpona koguérir bato mpe kopesa bato solution na makambo oyo kaka etangami spirituel toza différent na bamagicien magicien azali nikima kaka mpona kosala démonstration mpona magie parce que magie démonstration yango babengi magie donc toza ra moko te nga azali maître spirituel donc domaine nango eza kaka kopesa bato solution na bamakambo oyo bazali to mpe badifficulté songolo pakala kopesa bango solution na bamamo na bango toza différent maître. D'accord, aussi membre spiritualité tozali ba magicien bazali ba maître spirituel bazali ba praticien pe bazali ba o bazo pratiquer uniquement pour na pratique bazali de toza genre par genre membre tangami spiritualité mutu mususu a roleka na média sali spectacle mais azali maître spiritualité donc domaine na ezaka uniquement pour na magique de toza différent na maître spirituel na mutu babengi magicien. Donc beaucoup ça matin na bato nyonso bakoleka na bamédia bakoyebisa bino ke botala démonstration oyo bazali bamaître spirituel te bazali kama uniquement kaka mpona makambo etali magie donc toza différent maître spirituel na magicien na moto abengami nani praticien to mpe na moto abengami quartier donc toza différent moto na moto aza na rôle na ye ndenge bapesa ye moto aza na rôle na ndenge bapesa ye donc yo tant que maître spirituel mosala ezali kosunga bato baproblème baza na yango kopesa bato basolution na bamakambo oyo ezodérange motu nyonso songolo pakala makambo oyo etangami ya spiritualité donc nyonso oyo etangami ya spiritualité nasalaka osala yango bacondition ezalaka nini bon condition ezali ke makambo nyonso ya spiritualité oyo ezosala yango biso premièrement na oyo totangeli ezali ancestral et tozali différent na bamaître spirituel mosusu aza kaka uniquement mpona longe oyo etangami franc-maçonnerie maître mosusu mpe azali uniquement maître spirituel mpona makambo oyo etangami nini primacour maître mosusu mpe aza uniquement na makambo ya spiritualité oyo etangami nini courte joie ou d'autres oyo etangami ya mindele na makambo etali spiritualité makambo ya spiritualité oyo ezalaka na bacondition eza plus ke ezaka base na bamakambo oyo etali ya mindele mais na biso ancestral oyo ezali coutume ancestral oyo koko atikelanga na makambo oyo etali ya baancetre makambo ya bacondition ezalaka te biso eloko kaka tobetelaka se te ezali kaka secret na makambo oyo ozosala il faut ozala na secret mpona kogarde makambo nomo ebeba eza te c'est tout mais makambo etali secret biso na makambo etali ancestral ya bokoko makambo ya secret ezalaka te makambo oyo nde na otalisa oyo nde makambo ya mindele yango nde ezalaka basecret par rapport ya babranche oyo nauti kotangela bino yango nde ezalaka makambo basecret bacirconstance to mpe bainconvénient eyaka bakopesa yo mbongo ogane $2000 $10,000 $20,000 oseretrouve no yango mais suka nango ekozala na condition moko boye oyo ekosala ke okatana oyo eza oyo babengi ke courte joie comment tu sais 5 minutes pour ezalaka ma batateme baza awa dans CPDC 43. Qu'est-ce qui prouve que nous avons besoin d'esprit? Et nous avons besoin d'esprit. Bon, et là, nous avons besoin d'esprit pour invoquer, on peut séparattre. Comme si tous allons dans ancêtre. Mais quand on bon, oh, tous allons dans Simbi qui a minti. Il y a zéro uniquement pour na qui Simbi qui a minti. Bazali ba ancêtre, oh bazali uniquement pour na banzete. Basala rappel ba mambo, oh bazali belé la spiritualité. Normalement pe bazali nikima pe makambo etangami protection du travail o zwa mikanda mais au mona elongi na yo ebunga ekoma elongi ya mutu musu ezali babenga yango masque to pe vs spirituel balongola yango to pe osala 20 ans soit de 4 ou plus ozwaka ba documentaire makambo etangami ya voyage contacter maître Congo za solution na makambo na yo nyonso o pe tozomona pe bazali ba ancêtre bino mongo bozomona bazali ba ancêtre maman qui me pas vite tozali na bamama mwilu sabu babalanda kuna bamonango tozali na bamama mwilu bazali ba ancêtre bino mo bozomona na média tozali na bafumu gimbango bazali ba ancêtre tozali na bamama qui prend vite bazali ba ancêtre et puis tozali na bamama mikala bazali ba ancêtre to invokara ba résultat ba problème nos ezali spiritualité à part bango tozali na bambuta manchwa à part bango tozali na bambuta twalani à part bango tozali na ba ndangi nzambi à part bango tozali na ba mama nzinga bazali ba mama oyo bazali papa kimbango azate simo kimbango
bazali baza ba ancêtre bango bango so baza ba ancêtre pour invoquer bango soit na solution aux zali na ngosongolo pakala ba o ba botaka te ba balaka te ba luka ba problème ba luka bazora résultat te na ba problème na bango bo me contacter mettre comme bo solution to invoquer ancêtre nyonso to kota na no vérification spirituelle ya domaine oyo zali to pe à partir ya kombo na yo to pe zali na pays étranger à partir ya kombo to localisation to localiser en à partir ya monde invisible ya ancestral to koyeba ki ancêtre nini o to utiliser pour na solution na autopé na problème oyo zali na ngosongolo pakala o contacter mettre kon oza solution ya ba problème na bino mo bozomo na ba ancêtre bazali bosu na biso oyo moni lisu moko oyo nani osu oui o azali le est-ce que za mutu bazali ba ancêtre baza ba ancêtre ba exista rapé ba exista bazali ba ancêtre o ba bengaka nemba kala njondo bino mo bozomo na media nemba kala njondo a résoudre ba situation nyonso oyo makambo etangami normalement mambo etangami ya bonheur to pe zali ya financement to résoudre to pe to invoquer au réseau esika nyonso ozali à partir ya kombo na identité non poste non to sa localisation spirituelle to pe zali na poste ya ni kinju keluleni oyo ba na kala bali ko sala ba o bingaka kodia kodia ya famille to pe zali songolo par zala na poste ba pesa yo kodia to localiser à partir ya kombo na identité na yo pe tozi famille na yo tozi kombo ya ancêtre oyo azalaka ancêtre na bino to localiser na nimba kala njono to sala recommandation ya collaboration ya dini oyo bino mo bozomona ancêtre oyo to pe mamono si ozala résolu bino mo bozomona oyo zani oui ndenge to taye kotanga na kombo ya nani oyo mbuta mbumba yenda azali nikima pona makambo etali code ya to pe bonheur yende localisation na yende a collaborer na babiloko oyo mingi mbuta mbumba yende azali nikima pona makambo etangami makambo ezali ya richesse to pe ozana posa ya kintu kelolende o batu musu babengaka porte-monnaie magique ezalaka te mambo na biso spiritualité ezalaka nde babengaka ngo kintu kelolendo kia fioti ya munene nde yango babengi kintu kelolendo kia nene ya muke kintu kelolendo kia fioti yango batu musu bakoma kobenga porte-monnaie magique ezalaka te wana ezali bascro bazo expliquer bino ezalaka te normalement ezalaka babengaka ngo kintu kelolendo kia fioti yango yende mutasalaka collaboration ya makambo nyonso wana na kobeta lisusu sete pona makambo etali multiplication ya mbongo ya mbongo ezalaka te multiplication ya mbongo ezalaka te mutu nyonso oyo aza na posa ya mbongo bakorekomande nde ancêtre na bango oyo ezali ya familiale na bango a partir ya kombo na ye bakorekomande nde a partir ya ancêtre na bango bakosenga mbongo oyo ye azali nango posa soit $10,000 ou plus soit $20,000 ou plus maître Congo toza na kini bata poto bazolanda yo bapeti bashosho mpe bazaza bazolanda o oyo balingaka kojaze so aza na besoin l'art ayepa na yo wana tokocontacte na makambo otangi so aza na posa ya kintu keloleni tobengi nani kaka mbumba mais so azali na posa ya ndenge bato mosusu balobaka multiplication ezalaka te tokosenga nde na baancêtre na bango oyo baviva à partir ya descendant na bango avant bapapa na bango baya tokoinvoke nde koko wana tokosala collaboration na koko mbumba oyo ye aza unikima mpona mambo etali richesse tokoinvoke nde et bon sikoyo bandeko ya basi baza problème ya kobota bon na mambo ba problème ya mabala premièrement na beti société ndenge olobaki na mambo mabala nde toinvoke nani kaka nzinga oyo bino bozomona ye aza unikima mpona makambo oyo etangami obotaka te obalaka te au plus au peu aux na posa bakangelo mobile retour d'affection na babengi na lopoto retour d'affection to contacter ancêtre au kakanzinga au résoudre na ba situation surtout posa na posa bamona kona bisika nyonso oyo kokota ba bato basimba mbongo to pe ba patron oza na beauté moko ya sirène to pe beauté moko ba ko craquer bato bisika nyonso o ba ko to invoquer nde to sa lo collaboration esika nyonso ba ko to oza la tirer na bato na miso ba kotala kaka yo contacter maître Congo oza solution ya makambo na yo oyo oza nango kosa d'accord maître Zobatkaba et bon ça nous taso oyo toyeko représenter yango lokola nini pungu to pe mutu nyonso oyo aza na baproblème oyo etangami surtout na makambo ya succès contacte maître Congo eza na bamusicien ebele na semi na Kinshasa bayaka na village donc zela na maître Congo na bango te zela nanu donc bamusicien oyo ba succès yibo simbaka bango tokosimba a partir ya nini oyo ata so babengi pungu
tokosimba parti ya sani babengi pungu okozwa solution to pe ba musicien parce que ba musicien pe bele ba yeba ina Kinshasa a ba ya kolukanga na village c'est le maître Jean ouais yo ko sala album mutu ko sala on peut bou mtasala album na epa na yo pe a confier album et ça la 6 net o net héritier sali bon on a ko teza mamomiki parce que na héritier kangi ko mobimba succès ka koze bisangai mon cher succès zelo muke te mtasala album na ye ayepa na yo maître Congo et ça la 6 net ya héritier yo utaza muta liboso te bato ebele o baleke na ville ya Kinshasa o na Simba o bazali pe ba père na ye dati nani bon nakotanga komote parce que mamba spiritualité muta yo luka o kotanga komote parce que za mingi propreté même yo pe tanto koza na lisolo na ngai na mona bino tangi journaliste pour na 6 mona tanga komona yo za la raté yango na hotel ko beta c'est tellement mamba spiritualité premier c'est la mission mususu c'est la secret ouais neni ala mboka o yo Simba na album na ombe Simba ouais même pe ba homme politique pe belé bazara pe bazo carton ba homme politique ngam na Simba ba mettre Congo mais les amis te ko mikumi ça mais na kotanga ba komote parce na kotanga kombo bo za la mingi propreté ouais mais na pesa ba succès ba onu swazo la na bo contacter mettre Congo boza ba solution te mais boza solution à partir ya nini ya branche ancestrale ba mususu ba luka connaissance spirituelle bazwa résultat te parce que pourquoi ba mususu ba sala te lavage spirituel parce que ba mususu za lien familial au luka qui se moko quelque part soit tu peux branche moko boye ba mususu ba mettre mususu ba yebi na ba connaissance te ba ba no ba mona ko sala musa normalement ko sala mutu musala ye liboso no ba banana nu na lavage spirituel des en église ba benga comment on appelle kirdam dans soum d'ailleurs à l'église kirdam va baptiser après aller pas non plus dans le lavage spirituel biso suko na ndenge ya spiritualité ba benga ngo lavage spirituel ba ya laver non spirituellement après batali que lien oyo est-ce que vous en a pour ça batsa le branche intel soit du branche intel à partir ya on toye ba que soit ancêtre nini o to invoquer ko sala yo ba pour ça na yo do ezala na bongo mais ko question mo ilinga na mutu côté musique déjà ba petit musique boyo ki emoko ba mata pe ba via ndule boyo ki déjà donc ya Simba na ye ya osamba ezate personne numéro na yo pour retenir mais personne numéro na yo si vous avez besoin non bon na batunon so bazola ngai bo contacter maître Congo na plus 243 85 036 78 60 plus 243 85 036 78 60 ba o non so bazana ba problème o tangami ya spiritualité na zobete la secte o non so tangami ya spiritualité bo contacter maître Congo bo solution na ba problème na bino nyo ba problème ba ko maître Congo tout ça na mali loko moko nungu pezo ninga na mato na mboka wa net masolo ya bale Simba kana ngote to mona ki le pral ngaka beta wa mutabime ko ngai nganga na ba tatara bambasu ba tatara bambasu ba bima wa o no ngai nganga ba kina bazo bambongo na gouvernement mais to pola na biso est-ce que yo mande mama balo ko sala bon na mambo etangami ya ballon na sala yango bato pe ba contacter nga bazo rappeler solution na ba problème na ba peut-être qu'il va vite mabu coupe d'Afrique vite mabu aina temple non oui pourquoi pas parce que déjà mambo spiritualité ko ko tikelinga puissance aux alliés ancestrales c'est na za pouvoir ya dominer mutu nyonso to pe ko sala rituel na mutu nyonso o anyatra mabele parce que mabele ndenge bozomona ngo mabele za na puissance ebele mabele ko ka bozomona boy ils ont la puissance ebele ancêtre appelé sotope pour invoquer ce que vous allez na pouvoir au sala rituel nos alliés spiritualité parce que mabele za na puissance ebele biso nos to sala na mabele puis to zonga na mabele c'est que vous allez na puissance aux alliés élevés mabele ora bozomona ouais c'est que bon contacter maître Congo za solution ba problème na bino non sotope na ba marambo etangami ballon bon za succès na marambo etangami musique bon za succès na marambo etangami pe nini marambo etangami marambo ya mbongo bozwa pe ba résultat na ba marambo na bino etangami problème financier bozwa na maître Congo bo contacter na numéro na PC bino plus 243 85 036 78 60 bozwa résultat ba problème na bino to po kenda po to zora mikanda te bo benga maître Congo bozwa solution ba problème na bino nyonso merci maître Congo o latini o kasana ngo explique ngo le pe mambo o itanga mi mambo ba ballon ana mi to bazara na ancêtre o to bengi mbuta chwalani yenda zali nikima pe mambo itanga mi victoire kana même ozomona mbuta ma chwalani ye ba judoka ba joueur ba itanga mi victoire yene to contacter to invoquer à celle citation mambo o to zana ngo pour ça mambo itanga mi balle musique de union sur itanga mi domaine aux alliés à succès bokozwa résultat ba mamona bino. D'accord. Ainsi, il y a Samba, égalité, il y a discuter égalité.
Attends, ezali te nini eza te chapeau esali nini olobi chapeau maître ngosala biso soni ngosala biso nini emeleka mai olobi bongo chapeau mpe tomona suspect maître chapeau oyo lati bon chapeau ezali nango kaka ya ancestral ya ezali nango kaka chapeau etangami na makambo oyo moto asalaka makambo ya spiritualité eza nango kaka chapeau eza nango eloko te oza mpe musulman nazali musulman mais nazali basé mingi na ancestral makambo etangami coutume ancestral eza bongo mais sikoyo yo musulman yo mpe susu kibokoko est ce que il n'y a pas moyen moi te que non incompatibilité eza te bon islam ezali kaka religion mais siko na famille na botami baancetre oyo nake kokuta bango baza mingi baza na makambo etali ancestral et pour cela bapesanga mpe puissance oyo ezali ancestral yango mpe tokoinvoke parce que na bon islam mpe okosalela mpe eloko oyo ezali ya bokoko mpe soma nzete boye soma likasi ezali bokoko ezali naturel tobukaka yango na nini esika songolo paka tokenda kosomba yango na bokoko islam elobi teke okokotya bokoko te jamais nyonso eza kaka bokoko neti y a un petit problème là bato bazokompris bato to situation likambo te neti bambasu mpa na yo mbasu mona yango ndenge nini bon mbasu nga na traitaka na mbasu oyo etangami maladi nde na oti otalisa bino makambo oyo etangami ya spiritualité mingi toza basé mbasu nzoko pese ou ainsi de suite oyo kaka maladi nyonso etangami ya sorcellerie euti ya sorcellerie topesaka solution na bato oyo bazoluka guérison donc nyonso etangami eza ya sorcellerie tokotraite yango na mbasu eza na problème te pa non nyonso eza makambo mike oyo kutu eza nano de base kutu eza nano oyo natangeli aya mosusu wana mbasu wana eza nango bamaladi nyonso eza nango bamakambo mike mais oyo nde na kutu otangeli yango nde eza kutu makambo makasi na traitaka bongo pourquoi pa mbasu non na kinza wana moi idée elinga na village wana wana toza na bakongo na kinza wana mais bagrand maître mpe bapere ya mikolo baza kuna jusqu'o na age no kuna boye obima grand maître na mboka na kinzao bapere na batikela kaka boye bandima kaka dalevidi kaka boye oui makambo ya spiritualité elobi teke physiquement makambo mosusu ezali spiritualité eza puissance oyo ezali spiritualité ya butu moyen moto mosusu ayeba puissance na yo eza te en plus nde nautaki kotalisa makambo oyo na bandongo a partir ya 2011 moto apesanga ye connaissance oyo ezali ancêtre na biso koko na biso ye mpa balangi kovanda kuna na village wana balangi kobenga ye mbuta kongo poati ye nde moto apesanga bamakambo oyo nyonso oinvokaka mpe ye toinvokaka ye mpe aseparaître me baoyo baleki nde baoyo baza baancêtre oyo bavivre après ye mais apesanga nde connaissance oyo nakoinvoke baoyo baleki bazali puissant makasi oyo mpe batangamaka afrique mobimba bino moko bozomona bango tokoinvoke apesi yo solution baproblème oyo oza nango songolo pakala maître nayoki olobi bien otravaille mpe na bapoliticienne bani otravaille na bango est ce que côté na opesa bato mpe mayele makambo etangami mayele toinvokaka koko oyo bango so baza awa kasi bango nyonso baza awa na memi bango na plateau seke nazodéfinir moko na moko likambo asalaka mingi na makambo etangami ya nini nde totalisa makambo mayele wana toinvokaka mbuta padi azali kaka inikima mpona makambo etangami makambo ya mayele oyo ezali nini aide mémoire babengaka yango na lopoto aide mémoire to mpe aza na posaki akota université aza na posaki asala ni intero moko boye a partir ya ancêtre oyo akoinvoke akotanga ye nombre de fois bakopesa ye mpe akozwa moko résultat ya eloko oyo aza nango posa makambo oyo etangami nini mbona moni fumu kimbangu oyo papa kimbangu na biso ya papa kimbangu oyo siko bazali baancêtre oyo baviva après biso bazali avant biso bango wana bango tino kimbangu bazali baancêtre ye mpe bainvoka koinvoke ye siko azali mingi nikima mpona makambo oyo totangelanga wana makambo ya guérison ya bamaladi ye toinvokaka mingi wana maître Congo toza na problème moko eza très grave comme komona bandeko na biso na poto soki makambo neti ya kozwa mokanda erumeli bakepa bamarabu baivoirien basénégalais parce que balobi ke non biso a na Congo bato bakokosa bango so parmi bakoko na yo a koko nini soki moto aza na problème neti ya document na poto soki moto ayepa na yo yo koinvokeleli koko nini est-ce osala yango mpe déjà ke moto azoluka document abengi yo osali rituel na ye azwi mpe document na poto kuna kasi yango na otaki kotalisa mama liboso tobandaki ye mingi nde tokoinvoke oyo tobengi nani ne makela ye azali nikima mpona makambo etangami nini makambo ya document parce que bamosusu ezalaka lien ya sorcellerie ya familiale
okomona ozuno mikanda bien batie elongi na yo na pasa pe okei kuna omona ke elongi ya mutu mosusu échanger ezali balien moko familial tokataka yango à partir ya lien familial tokovérifie à partir ya vérification familiale à partir ya kombo na yo non poste no tokoyeba ke problème oyo euti songolo pakala na sala yango deja bato ya trop eyende toinvokaka eza uniquement mpona makambo etangami ndenge olobi ke bambo ya nini o elongi ezomona te document ozozwa te to mpe basi oyo bazalaka ozana mwasi kitoko me bamibali moye balula yo ezalaka partir ya lien familial batiaka masque de veilleuse yango nde toinvokaka koko tobengi nde makela ye nde asalaka vérification ya spiritualité na makambo oyo etangami visage to mpe makambo oyo ezalami ke o document o ainsi de suite ye nde toinvokaka nde makela oyo ouais bandeko boza komona nde toza koévolue na maître toza kokende makambo azoloba bino movandi bozandi bozoyoka ndenge eza koévolue mais maître sikoyo nde ozalaka wana yo ozalaka noko na solo na kwene na yo to oza na bamaître mosusu mpe otravayaka na bango to okuzalazalaka na bango bon ngai nikima naza kaka nga moko na makambo parce que koko apesi ngai puissance oyo ezali ancestrale ezali te ke oyo okosangisa ngo na motu mosusu eza uniquement domaine na ngai ndenge apesa ngai ke esala apesi oyo atikelo héritage ya mbongo te mais atikelo héritage oyo ezali ya connaissance de connaissance yango nde kopesa yo ebele atikelo mbongo te mais atikelo connaissance alobaki na atikelo connaissance oyo mwa yo kolabore na bamaître mosusu ezati parce que bamaître mosusu bakona yango baaventure ozokolabore na ye ozovaa na ye mpe mingi akobebisa oyo na bamakambo na ye yango koko ayebisanga ke connaissance oyo napesi oyo ifo ozala yo moko relie bamaître ebele te bozalaka na bango ifo ozalaka yo moko donga nakamaka te na bamaître intel oyo boyeboye rien ozalaka yo moko na kwena o oui nazalaka nga moko na kwena ngai motu mpe bayaka koluka ngai bazwaka mpe solution bakutana kaka nga moko maître d'accord bato bayaka bayo bakutaka yo quand aza na besoin vraiment nde toévolue ma makasi toévolue sikoyo maître ngai aza na besoin toyebi ba biloko moko ntongo bosalaka biloko wana na butu bino moko bolalaka bon eza problème te tolalaka na biso parce que misusu baza na bakoma na biloko moko boye mene émission boye omona ye na ekeko moko babinisi ekeko oye na serrement fongoli makile bimi aye na sel biloko tomoni yango trop tomoni yango trop mais bamemi bato yango après tokoto bazolela yo tomoni toye toza biso totuna démonstration te parce que biso toye koluka o toye koluka ona bademande ya bato oyo babengi biso babiki non batravaille na yo après baperda contact na yo biso moko toye koluka mais lelo ntongo ozomona ndenge ekomi otie na chaîne o maître spirituel oke na chaîne o maître spirituel oleki boye maître spirituel oke boye maître spirituel parce que yo tant que vrai maître spirituel ntango ozotala bato nde bazosalasala bazosambwisa makambo na bino mosala na bino olobaka nini bon eloko wana kobeta se te na makambo etangami spiritualité démonstration ezali mosala te mosala nde ezali ke oyo koluka likambo omoni nde solution ya baproblème na yo donc ezalaka bongo démonstration ezalaka mosala te mais sala nde mosala moto amona résultat ya bamakambo na ye yango nde eza mosala maître kotomo répondre nga no bien te bacondition ezalaka nini kasi yango na tobandaki liboso nde nautaki kotalisa bino na tuno parce que bato bayoka bien parce que bayebiki bino bobomaka bana bato bosalisa baaccident na banzela eza vrai motu na otoni ndenge nango totalisa bino makambo etangami bainconvénient biso na makambo oyo etangami ancestral moye makambo ya bacondition ezala eza te parce que koko apesika makambo ezali ancestral to mpe ancestral ezali makambo etangami ya bokoko moye makambo wana basacrifice ezala makambo nde ezalaka bainconvénient bamakambo eza bakisi ya mondele babranche oyo na ototangela bino na bamaikari bacourte joie banini barose christien bango nde moto bazalaka na bainconvénient mais oyo etangami ya bokoko ezali ancestral ya biso moko bokoko moye eza na bamakambo wana ezalaka to bainconvénient mais eloko tobetaka sete eza nde secret mpe eza teke soki olobi likambo eza ndenge ebebisaka bamakambo na ya motu oyo azosalisa mosala ezalike oyo soki olobi vérité ke obeye liboma rien toloba yango nde parce que mpona kogarde bamakambo ozosala ezala résultat to biso bamamakila ezalaka te mamamakila wana ezalaka na bakisi oyo ya mindele nde nango totangelo baflamaçonnerie o nini bacourte joie baprimacuria yango nde ezalaka mama basacrifice me makambo etangami ancestral biso mama basacrifice ezalaka te biso ezalaka uniquement opesi sadaka ya chamba makasu surtout mais oyo makambo etangami sacrifice humain biso ezalaka te donc mama sacrifice eza te makambo mpe mosusu aza o likambo boye o ntina $2500 yo bamona non biso mama basacrifice wana ezalaka te
Mais tu vois que tu me vas là. Pourquoi tu benga? Pourquoi tu luka yo? Ba moni yo lisusu ko ba zu numéro na yo ba rolanda landa yo. Premièrement, un cellule musalo moni résultat musalo. On a oublié tout que pesa na combien. Ezande mutema na yo moko ndé ko raisonner que mettre na kanisolo secret soit secret. Mais on a besoin de monter pesa na boy rien. Na seule situation na pesio solution problème na yo ni mutoko kanisela ke o mbuta Congo. Yange ya wa me pesa nge baka ne fils kingi sumba mwa chamba nge kuna mama kazu ya me manisa. Me ba mambo yake na ku yana kuloma ke ba mambo ba menga ba mambo ba mbongo ina ngeni mosike qui raisonner le monde donc il vona rapide. Donc ils ont raté ba mambo ba sacrifice rien. Ils ont raté. Ouais. Peut-être tu as un problème sous awa to koma nango ya namboka oyo. Tu as un problème sous koma namboka oyo ezali kamuya net diabète. Ils ont traumatisé Batumakasi diabète. Ils ont traumatisé Batumakasi diabète. C'est yo je le rappelle diabète solution. Tout ça problème il y a diabète. Tout ça un problème sous ezali ya comment on appelle ça, il y a barin. Barin na ba diabète. On a yo moi ce qui me zobel anti diabète. Pourquoi on est diabète? Bon maladie on auto temps langai ils ont des sortes. Tout ça na maladie musu ezali physiquement, maladie musu ezali spirituellement. À partir de la maladie oyo tangi, à partir de la vérification spirituelle de tokoyeba que maladie oyo outi spirituellement tokoyeba na ko memango na ndenge spiritualité. Topé maladie oyo ezali ke outi physiquement tokoyeba penda ko memango physiquement de ezala ka bongo. Mais maladie non étant spirituellement na retraité en topé ezali songolo par maladie. Ata sida kindoki olongola. Kindoki oyo no soka étant spiritualité na ko sala, oyo no étant spiritualité na ko sala. Maître, zobanga te. Oh, et donc on voit que le monde malade bouh bah pas non aza maître spirituel te dit nous a quartier aza différent ba on ba ya pas na biso ba ya ko luka connaissance donc tout ça différent na ba quartier maître spirituel aza quartier te quartier ndé ko luka maître spirituel topé na aza na poser kuka o ba tous pe ba za na poser ba dine bitumba bo contacter ba ko ba coup de tête qui dit ba ndé ba jidoka ko luka biso ba jidoka ba karateka self-défense, pour contacter mettre combo aux solutions à problème na bino. Bo sala ke ba quartier ba za ba mettre spiritualité. Ba quartier ndi ba ya kuluka ni connaissance c'est pas na biso ba mettre spirituel. Donc c'est ça. Maître, est-ce que pour na yo pasteur na abbé yo ko ndi manani. Bon, pasteur na ba abbé ba ze loko te parce que ba on ndi ba ya kuluka biso. Oh, c'est faux. Na ba sango. Oh, pourquoi pas? Ba on ba koluka connaissance na biso ba sango no zomona na ba abiwana ezana ba mouchoir pe ba ya kozwa pe eza mouchoir pe omona na ba église pe ba ko tcho na mbunju bo omona pe ko esoma ezana onini ya solizana ngo fétiche donc to banga ka bango te parce que bazana bango eloko te yango na yeko pesa annonce na bato nyonso bazoluka ngai bo c'est tout ça matin na ba quartier to pe na ba abe bo contacter ngai mettre ko bo za solution te ba o bazo solution te to ba na lavage spirituel poto e ba ke mai nyonso oyo luka ezandenge nini ezandenge nini to ba pendela to ko memela yango donc ça bongo. Maître Congo yo za Congo central oye séjour en Kusina Kinshasa district zonga na yo. Est-ce que ceux qui nous ont besoin de sucre, bon, mambo étant mis spiritualité, ils ont une limite. Vous allez na pays étranger, tout ça là déjà. Donc, vous avez un problème, il y a son par là, étant mis spiritualité, contactez un numéro, on a autre Sabino plus 243 85 036 78 60 pour vos solutions. Il y a un problème na bino. Mambo spiritualité, quand on a musique, il y a un problème. À partir à combo na yo identité na yo non. Poste non, prénom, tout ça la localisation spirituelle. À partir de la localisation spirituelle, tout ça est sous lavage spirituel. Tout pour qu'il y ait une place dans les solutions. À partir de là, il y a ballon à tangue de bino. Lavage spirituel, on a tout la vie spirituellement, la vérification spirituelle, tout ni machine auto mais là, pour marmoner nous sommes à la résoudre. Donc c'est bon. Ah donc ça nécessite pas monter à un temple na yo. Donc il y a un problème. Le bande que ceux qui nous ont intéressé au petit village ici quand on a la commune à Ginzao au Kiti to sala mais ceux qui pour on a posté on a to sala un peu la partie identité nos cas nos postes nos prénoms. Allez, mais s'il me l'a pas quoi. Et si la partie identité nous a trouvé bagé
ancêtre ni to invoquer asela yo problème ya makambo nyonso oyo za nango posa à partir esika okozala boye biso esomba papier di période somba eloko intel kopesa ngai mbongo te ngana singa mbongo te à partir ndi ya kombo na ero kopesa ngai na canaliser yango na monde spirituel to yeba ke dine intel ke somba eloko boye à partir ya kuna na yeba pe ba prière na kopesa yo nde okanisela ngai par rapport ya résultat oyo komona esika oyo kozala pe olobi ke maître moi secret na yo yango wande moyen loba nanga po wande mutema no moko kosala ke na kansela nani maître spirituel boye de beau contacter maître kombo za solution et ba problème na bino nyonso songolo paka. D'accord. Bandeko langai to komi presque na suka ya première étape ya dine na biso. De temps en temps on reçoit maître Congo to solula naye. Je pense bandeko tout boza na Belgique. Na obozali na Nouvelle-Orléans. Binum do se botourna ki to luka maître Congo yeyo to moniye boyo ki ninga lobi bozu numéro na ye. Je demanderai aussi à Chéribia cha numéro de maître Congo monanaka comme ça tout mon bon monaye qui m'a laissé sauter maître Congo moi le basu kezali bon lelo basu kaka ezali mbote na batu nyonso ona simba ba o bazali ba homme politique bazola na mboka Kinshasa to pe ba o bazali ba musicien ba yebana na Kinshasa o ba mbote na bango bisika nyonso bozolanda biso mbote et puis to ko prouver maïnos o to tiko loba asu ezali ya solo to pe ezali lukuta partie ya ba ancêtre ezali démonstration te mais ezali nini eloko oyo ezali effet maïnos to tiko zwa tan na biso ndenge to vandi awa ko réaliser to pe makambo nyonso ndenge to tiko loba asu ezali ya solo to ezali ya lukuta partie ya ba ancêtre na biso to zomona à part ce makambo toujours to zomona mais na tiko le plateau c'est de démonstration na vana nanga nyoko abimate nyoko abimate problème et ça démonstration de toujours loba ezali nde ko éprouver parce que liboso ya ancêtre baloba mamba lukuta te mamba lukuta ozala frapper soit ozali mettre soit nani eza ozolo beja ancêtre bazali liboso ko mamba lukuta te et là on est to prouver maïnon so o to tiko loba aso ezali ya so to ezali ya lukuta bino moko bozomona na media kaka manchi kaka mwila kaka mpali nyonso mema sa tuba awa bino mosi bino tuba suka kele luvunu tole kele ya vrai bino mosi ba ancêtre bino kele a na ntola na beto parce que mambo ya spiritualité ba ancêtre ba ke vuna ka ve parce que sote me vuna ke vona yimbi samu na munu tope na bato nyonso ba ye nyonso na kulanda beto quand même personne libang exactement oh libanga ngata journaliste la simbi oza mnena mke oyo misad bino mo bozomona sana na mambo etangi spiritualité toza na 4 planètes na kobeta sete tozali na mai moto mabele mupepe toza na 4 planètes ya esprit misimbi mia ti misimbiki ya maza misimbiki ya ntoto misimbiki ya dizulu misimbiki ya mipepe donc bakele 4 bia bisimbi to ko invoquer ba o samuna ko monisa beto mamono so beto kuna ko tubla asu ya kele ya voto pekele ya luvuni bini mosi bakaka beke réaliser beto na mamono so beto kuna ko tuba bakasa so de mabanga ça ya moi minene zo wana minene oyo oyo zana ça oyo minene na oyo toujours continuer toujours à to comment c'est oyo to lié parole na acte les attaques que Dieu m'a vendu na quoi na fa parane bato ndenga na otota sabino mambo spiritualité toza na 4 planètes moto mai mabele mupepe ndenge pe tozui 4 mabanga ozali ya moto mabele mupepe tiango liboso ya ba ancêtre bino mo bozomona to pelisi bouger parce que zali bouger zali signe ya lumière et ba ancêtre bazomona bouger pe bazali ko collaborer biso esika tozali bino mo bozomona oza mai eloko eza te na kati bino mo bozomona
bakaka bien loze maman sono bukia mambo kaka wiza lutala jambo wiza lutala jambo bien loze maman sono bukia mambo kaka wiza lutala jambo wiza lutala jambo bakaka bien loze maman sono bukia mambo kaka mpaji kaka nemba chwali kaka mpaji kaka mvila moto bien loze maman sono bukia mambo kaka wiza lutala jambo wiza lutala jambo beno bakaka bien loze maman sono bukia mambo kaka bino luzei maman sono bukia mambo kaka wiza lutala jambo wiza lutala jambo wiza lutala jambo alo kaka mancha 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 kaka nemba kala njondo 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 wiza nyonso tosili koloba ba ancêtre bo prouver biso soki ezali ya solo to pezali lokuta liboso na bino ba ancêtre bakosaka te balobaka vérité oyo ezali démonstration te mais tozali koéprouver ma nyonso touti koloba soki ezali ya solo to ezali lokuta à partir ya ba ancêtre baza liboso na biso liboso ya ba ancêtre bakosaka te bakaka bien loze maman sono bukia mambo kaka wiza lutala jambo wiza lutala jambo wiza lutala jambo wiza lutala jambo bakaka bien loze maman sono bukia mambo kaka wiza lutala jambo bakaka bien loze maman sono bukia mambo wiza lutala jambo wiza baikala kumi fiki ni mazali kala bakaka merci maître chef votre présence même mon présence na bino na tola na beto kaka mai baina fiki ni mazali kala kumi wiza baikala kumi bino mosbena kumona baikala kumi merci même mon présence na bino na tola na beto même mon présence na bino na tola na beto même mon présence na bino na tola na beto wiza baikala kumi fiki ni mazali kala kumi bino mosbena na présence ya bansete na tola na beno wiza oui bon contacter maître Congo na bato nyonso bazolanda maître Congo na numéro na ngai plus de 60 bon contacter maître Congo bozwa solution na ba problème na bino nyonso bazolanda maître Congo oyo ezali présence ya ba ancêtre bomoni effet oyo bazali na esika oyo bazali na présence na biso merci na bato nyonso bazolanda bon contacter maître Congo na plus de 143 85 036 78 60 merci bandeko tokobla suka bomoni abengi bakoko baye donc il ressemble des redoutés ezalité so on a besoin de mettre Congo on a pas problème na yo contacter maître Congo bon sur le labo développer alors peut sur le problème na yo vraiment na sepeli maître Congo merci oui suka oza moi di banga bino boire mabanga te non biso mabanga ezala raté vraiment merci ni mboti na bato ona simba ba homme politique to pe ba musicien o ba yeba na Kinshasa oyo mboti na bino bato noso bazolanda ngai maître Congo nazali sous ana capitaine na ye bo contacter nga bozwanga na uti village bozwanga merci vraiment bandeko na ngai to na suka tozela semaine prochaine to la deuxième numéro na ye les temps à nous na Kinshasa merci vraiment